Ntango naleki sikoyo na Empire Bakuba nazali numero 1, nazalaki invité te. Nakoti na kati ya en plein spectacle na Mama Ngebi Lukungu Sampu, atali na liste na invitaki comédien Zwezwe te. Namoni kaka Mangobo, namonaki Monzali, mais Zwezwe akoti api en plein, aseplisi public na Mama Ngebi. Mama Ngebi wana oyo bomonaka wana eza lokola eza Bercy oyo bobengaka na poto, ekomi lokola stade Kamanyola, stade Martyr oyo boyobeta sikoyo na kati ya Kisasa. Botondisa tondisa biso, soki totondisa tondisa, soki na banda lelo oyo président Diego Lola News na poto, soki mpe asorganize eloko yango, ekozala kitoko mingi ke tous les comédiens babeta comédie musicale, baprogramme biso na mama na Martyr, totondisa plein po tosala baspectacle ya comédie musicale, ekosimba malamu. Ntango nakoti na variété samedi soir wana ya Empire Bakuba, nasepesi public, alikuta kamwe na bini, bato babeti maboko, na bimi Lukungu Sampa bi te, Zwezwe, yaka, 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 yaka. Abengi nga na ye, navandi na kiti ya bidi. En tout cas, yo ozalaki programme te, mais osurprendre biso. Mama Ngebi Salumbe ningani, est ce que boko applaudir Yesu? Babeteli nga maboko wana. Abinanga, est ce que bokosala mwa sketch moko ya moke te mpo bato basentir ngai? Bon, bapesanga micro ya Pepe Kale awa na kiti nde tovandi na mama Christelle te. Nakende kuna na micro, place bainstrument ezali. Bon, ça va, bokoki koapplaudir Mbuta Zwezwe, bobetele maboko, asala biso numero moko ya moke. Nakiti, nakomi kuna na micro, na imite Maréchal Mobutu: "Nye bino kuna na ndako, esika bozali na poto, bolanda ngai malamu." Na bandi: "Nye Kisasa oye, bana Zaire oye, bana Congo oye, poto oye, na nkombo na ngai mpe na nkombo na bino, bobeta maboko." Sale ningani na bino, azalaki awa te. Noki coup de téléphone, Lukunku Sampu abengi nga, alobi: "Yaka, bana ya Zai numero 1 baza kozela yo." Oyaka, naza koyamba bapaya, naza na bato ainsiste yango, nazwaka hélicoptère na ngai te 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 te, nakomeli bino awa. Naye bomona ngai, nga mpe namona bino, mabe to malamu. Mama Ngebi ngai, Lukunku Sampu akende liboso, azokata ngai boye. Ntango atie boye, ngai bi awa ekosimba te. Nabandi yebi eloko oyo ya sika. Ngai bi naye na mama amona bino, bino mpe bomona ye. Nzoka mama Bobi na président de la République bakolanda nga na ndako. Soki mama Bobi laka akangi misu, azoka voix ya mobali na ye. Soki afungoli misu, aomona Zwezwe, aseki ti apike crise, apike mama Mobutu abimi, mais abeli Bobi moye te, abengi maître de garde, hélicoptère mpela ali. Mama akoti na hélico mbala moko, aéroport, bazwi jet suisse mbala moko, bakoréanime ye. Atikali awa, akangi stop na kati na écran géant na ndako na ye. 2 semaines après, nga mpe nayebaki na nga te. Nasilisi na ngai, nazongi, navandi na ndako, namona boye, nabimaki, nake na siège na biso na cabaret. Petit moko ayebi: "Vieux, na ndako na bino kuna, papa na bino bakotortire na basoda ya DSP, babi bakoluka Zwezwe, ye abota mwana Zwezwe." Nzoka tata na biso ayebaki te ke ngai mwana wana, mwana na ye Zwezwe. Abandi kodiscuter na bagarde corps wana: "Bi ngai nabota mwana kombo Zwezwe te, mwana nga kombo na ye Maurice, jamais nabota mwana kombo Zwezwe." Basoda babi: "Papa, konauna te, mokonzi ya mboka moto atindi biso toya kozwa ye, bapesi biso adresse oyo awa." Ngai mpe nayebi nanga eloko te, tata mpe ayebi te. Tata komi kuna kanda. Petit wana alandi ngai na siège na biso na cabaret Lioto, ayebisi ngai bi: "Ah vieux, bazo kuna lopango na bino kuna, bato batondi DSP, bakodéranger papa, bakotorte, baluka yo." Bakoluka ngai na problème nini? Navandi ntina raisonne ngai: "Ah, nasalaki nini? Est ce que maloba nalobaki na télévision ezalaki mabe? Nafingaki to nasalaki nini?" Nazalaki mpe na palpite na kati na ngai te. Nasimbi nzela, nazalaki kutu kosalisa déjeuner, mais natiki déjeuner de 9 heures. Ngai wana nazongi na ndako, nakokutana na ah, mais basoda, bato batondi na lopango. Ngabi bon, namonaka papa benga: "Maurice." Ngai: "Papa." Ngai abidi Tala basoda baye oyo, solola na bango, bino bato bokende kotalaka talaka so bamakambo nini. Ngai nabota mwana komo Zozo te, nabota nde yo Maurice. Solola na bango so eza nini. Naye mpe pembeni ya basoda, abi me respect bakonzi. Zozo, boza koluka ngai? Babi de zonga deux pas en arrière. Mokonzi ya mboka atinda biso na mwana moke lokola yo? Babi Zozo, boza koluka ngai? Tembe na bango, bavoisine na biso, bamama mo bazalaki wana, babi: "Ah, mais likambo nini epa Maurice kuna? Mais Zozo asali nini?" Bagarde ekolo batali, babi ndoma nde ye. Babi: "Papa, ali soki yo Zozo alikota na motuka." Ngabi te, nazwa tenue. Babi: "Ozalaka soda?" Ngabi te, nazozwa tenue de scène. Nakoti, nalati veste na ngai, nabimi, nakoti na motuka. Nakota na motuka boye, bauzi eza kotala. Ngabi: "Oyo likambo nini?" Tokoti na motuka te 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 te, na kanti ati o o badepose nga wana de 9 heures du matin. Mobutu ekomema ngai na 21 heures. Bato basaka bajeûne de prière, oyo nga nasala jeûne de prière oyo kaka komelaka soyi, eloko ya kolia te, be soyi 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 te. 21 heures 30 na 21 fo tokoma 21 heures sur intimidation. Soda nyonso akoleka: "Yo Zozo wana." Na nsima akiaki boye te: "Yo Zozo, soki yo Zozo te, etali yo, okoyoka makambo na yo. Mama akalamaki panzi. Ah, soki yo te." Wepe ezolekaka wu wu. Nzambe na ngai, nakosuka ndenge nini? Bato babengi ngai, nakolia te, eloko moko te, kaka mpe boye, nakosuka ndenge nini? Tokomi 19 heures, natala boye, Mercedes oyo ya moke babenga trapèze, ya moke, lelo ekoma neti baketch oyo ye etelemi wana. Kongolo Mobutu, lelo boza kobenga ye Sadam, mwa petit yango azalaki akiti ya bi: "Eh, yo Zozo, etali yo, oyebi papa ndenge azalaka. So yo Zozo te, etali yo. Zozo azalaka vilain. Yo Zozo, ndenge nini oza jeune boye? Etali yo. Tala, kota no na motuka na ngai, nabimiso na porte mosusu, nakimisa yo, kende. So yo Zozo te, etali yo. Mama akangamaki panzi." Ngai na motema natali, me moto azoloba na ngai mwana moke boye, kanda lokola nakufa. Banda ntongo ti 17 na de eloko te, kointimider ngai. Atuni nga: "Olie?" Naningisika motu: "Omelaki?" "Ah, soki oliaki te, omelaki te, soki ozozo te, etali yo. Nga nakenda, oyebi papa biso malamu." Nga na motema ngai: me oyo mwana moke oyo, nakobetela ta coup de tête apanzani ya kosakana na ngai boye, ndenge nini? Akoti na motuka, akei, natikali na vandi kaka komelaka soyo. Minute ya kotanga te, tokomi 20 heures. Natala boye, kombi moko ye wana, garde corps azali colonel Ful, tala monene na moto, akiti wana bi te: "Yo, yo Zozo, soki yo Zozo te, tali yo. Oliaki? Omelaki?" Oyo intimidation, namoni ndake torture eleki to naotalaka ayebi: "Oliaki? Omelaki?" Naningisi motuka bibo, aleki na nsima ya coffre ya kombi, afungoli coffre, abimisi. Nanu namona moto baserva ye ndenge wana te. Bassin ya ma famille plein na loso, plein na misuni, plein na bapondu, plein na biloko kilikili. Bafinikaki yango papier oyo bafinikaka na biloko kolia, babengaka bango nini? Papier serviette. Oyo ezalaka gris wana, ezalaka, babenga serviette. Aluminium. Français, ce n'est pas la bouche de notre pays, ça devient dans la vie. Badéposele nga wana deux casier ya Primus, deux casier ya Coca, deux casier ya Skol na casier moko ya mai ya boye. Abi: "Biloko no yango wana, soki oliaki te, lia yango wana. Soki ozozo te, etali, lia wana." Akomi nzela ye wana te, nga natikali, natali likolo, natali na se, ngai e nzala buo pia, moya kolia eza te. Natoni ngai, me nasilisaka biloko mbala moko mpona kufa to nasala ndenge. Douzième sens eyengabi te, fo nasemaki. Nabimisi kitambala na ngai, nakangi, nazwi kitalatala, natie na se, nabandi kosemaki ye na kati na lopango. Eza na banzete ya bois noir. Ntango nakosemaki ye, natala na talatala na se, ezolakisa, ezorefléter banzete na likolo. Natala lokolo ya soda eza koleka na pembeni boye, malembe malembe, akotala ngai bien masqué, akotala soki nakosala nini, soki peut-être nakotia bombe, soki nakosala eloko nini, ngai nayebi te. Natala, nzoka nazali surveillé. Natikali kaka na position wana, nasembaki te. Osili, nakangi kaka biloko na ngai, natie na poche, nafungoli monangi na ngai ya Primus ore, nameli, natia ata kindoki te. mpo nayebi ke bato baza likolo bakosurveille nga, naomela na keba. Ntango nasisi na reflet, nakangi bouchon, na tie, nafungoli papier wana, nazuka likolo kaka ya soso, natubi na pilipili, malili elekaki, nakanoli pilipili pa, na transpire, nasanzi sikoyo ke nakomi à l'aise. Navandi, nayoka na contre mur talelo tobandilanga ye na musique. Orchestre ezali en fait, ezali awa, mais bayebisanga te banakala so fête ezali awa. Namona kaka garde kolo bayaki na ndako kuna, abimi kaka na liboso na gabi, batindi keke noyebisa moto wana asalaka théâtre, papa azoya, azokɔta na salle. Donc salle wana ezali salle spectacle ya président. Garde kolo wana aliki liboso, ntango amoni kanga na maquillage, ye ye muta mama kutu ozosepela na yo, papa azoya, abi kutu ozala pre awa, oza na kati ya salle, ozojoue awa. Nga na motema natali kaka na otala ye, nga na motema ngabi: ah, nzoka nazali nde utile na kati awa, nzoka Basali nga surprise. Basurprendre ngai na batorture, na baintimidation nsomo. Na concentré minute ya kotanga ye, garde kota mpe na liboso na nga, portier, porte mo efungwami wana, garde corps oyo alata, balataka bakasike na ye wana, bitaka te mobali mokonzi asa koti, aya kosambisaka nga mpe na bi na ye babeta nzalelo wana. Mbala moko colonel abi na ac wana, alobi, azalaki chef d'orchestre, abetaka guitare, abi ac mo colonel beta nzale. Ac alobi: mais mon colonel, mokonzi aza na kati ya sanga, beta beta nzale wana yo. Mbala moko nzale ebandi kobeta titititi. Natelemi, naza na libanda mpo nakota na kati, fale nakota na nga calme, nzoka bacarreaux eza na kati ya salle wana. Atolataki sapato makolo ngulu, glissant ya ndenge wana, kosakana nango te. Ntango nakoti kaka boye, ememi nga na mili bu, navala baluka boye na banomona bamine étoile na nsima, namona kwa etoboki nga bia so nasali, nakende boye, ememi nga tswa bango kuna, kia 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 kia, bakoseka, bayebi te ngai nazokufa na motu. So naosala comédie, mama, nabanda so nalingi nasala na telemo, ememi nga suswa nga bia, nzambe na ngai, nakufi kaka. Na picle makolo, na tourne, natali sikoyo bamusicien, napesi sikoyo mokongo. Bamusicien babi na ngai: nguta oyo kolongola te, kobakisa te, sikoyo kokoka makambo. Ngabi: bokata musique. Bakati ba, na tourne micro vis-à-vis na ngai, na pompe kaka mopepe, nayoki mpenzaka réponse na babaffle. Nakendaki molai te, nye bana Kisasa oyo, bana Zaire oye, na nkombo na ngai mpe na nkombo na bino banso, bobeta maboko esika bozali. Mama bobilaka azokatana na koseka na façon moko. Nga sikoyo esprit ezalaki te, aokwela vie vie, abougeaka te, avandaka. Soki batuti yo boye, mama Christelle, batuti yo bokoningana te. Ye banda avanda, azotalaka nga na motema, nga azotala nga mpe bona se po podium ezalaki bilezi likolo. Ngabi nyenye, ngabi kuna na suka na mire, bozali koyoka ngai, bafandi ne. Ngabi: mais moto oyo atombolaka mongongo na miziki azali wapi? Mama technicien aye wana, amati volume, nyenye. Nakoki sikoyo salle etondi na suka mire, ça va, na kombo na ngai mpe na kombo na bino, bobetana maboko. Na ye na mama amona bino, bino mpe bomona ye mabe to malamu, malamu. Bobina dawa ya, azoseka ngai te, koseka oyo tika na profite. Nyenye, nalobi boye: ndoi na ngai maréchal, yo ozali kuna na kati na podium, ngai nafandi awa na kati na kiti, tika podium kuna, yaka awa, yaka opesanga mbote. Yoka ye moko alobi: autorisé. Natiki podium nga wana, bakutu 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 bazokanga bafoto epai napesa ye mbote, abi bando be na mama, napesa mama obilandaka mbote, banda kanga loboko: papa e, nasepelaki na yo mingi ndenge oza wana, makambo oza kosala na televizio kuna, soki oza koloba lokola papa na bino, soki nakangi miso nakoloba papa na bino, so nafungoli miso nakomona ozwezwe, vraiment ezanga esengo. Na Napikaki crise, nauti Swisse. Yango papa alobi te, yaka amona yo, omonana. Alizwa mwa moke oyo naza nango. Papa nde moto aki na besoin. Natiki mama, nake pa papa, napesa mbote, abengi nga. Abi yo mongongo oyo sura otie radio na mongongo, soki ngai nakufi, oremplace okoma mobali na mama. Mama Christine, natali likolo, natali, nasengaki, mais jamais naye répondre mpe mbala moko. Ngabi nakotikala jamais kozala mobali na mama. Ngai nazali koenvie bino soki bosisi meeting na Kinkole, na Sele, na 20 mai, soki bokoti na hélicoptère na bino, boyoleka likolo ya bandako na biso. En tout cas, nazalaki idole na yo. Yango wana napresiaki na imite voix na yo. Yoka ye moko, ozali mobali. Aseki, abeti nga na lipeka, ozali mobali. Akangi nga bela moko, abengi boyi na ye, maître. Maître ye wana, mama, bomonana baluzitu ya ndenge wana te. Maître atelemi, abandi kopesa mbote: Maréchal Mobutu Sese Seko Kokongwendu Wazabanga. Wana Mobutu avandi be ni azotala. Abi akende na chambre ya mama numéro 231 boye, yela ngai carton ya Beck's. Ngai na motema ngai, me nakomela Beck's ndenge nini? Namela Beck's, ngai likambo ya mbongo yeli miniti te. Carton ye alobi na ngai, carton oyo eza Beck's koka, napesi yo yango wana. Napesi mpe trois invitation: mibale kolanda ngai na bato, moko ozala engagé na sele. Tokani ale enga elamu, kende kosepela. Abeti nga loboko papapa, nabimi, nakei, nazongi. Yango omoni Mobutu engagé mpo ngai na sele. Lisolo kitoko mingi, papa, lisolo kitoko mpenza. En tout cas, balandi ya Diego Lola nyonso basepeli mpenza na lisolo.